Seli, tango ekoki ya emoniseli, tango ekoki ya emoniseli, nakozonga na simate, Yesu azongi na emoniseli, Yesu azongi. Bandeko to pesi bino mbote mingi. Bino bae bozwili baku ya koyamba biso kati na bandako na bino na nzela ya bitando ike na bino. Wapi tokutane po na ntina na deuxième numéro ya tranche na bino ya Évangile éternel. Évangile éternel oyo ezali moi epai wapi nzambe avandi oyo moto akoki kokoma te pe akoki komona te. Mbalelekaki toyambaki ntoma ya sango malamu na seko. Ayebisaki biso boni boni ye abandaki boni boni azalaki boni boni akomaki ntoma amekaki ko expliquer biso et lokola toyebaki nano maya azalaki nango te topesaki etango na ntinete akoka koyebisa biso ndenge nini ya akomi ntoma pona lelo tokokota na mwa lisolo parce que tozali na mwa mituno tosengeli totuna ye pe akoka kopesa biso biyano na yango na pesi mbote mingi pa na ntoma pe na keye na kobanda na motuna ya yambo ntoma mbote ndeko Dieu merci o limbolela ki biso la fois passée boni boni yo obongola ki motema pe ndenge nini yo okomi apôtre est-ce que okoki koyebisa biso likambo yango elekaki ndenge nini ezalaki bayaki koluka yo na ndako po bateya yo sango malamu ou bien yo moko nde mutu ozwaki kaka etingia po telema okende kokota na kati ya biyamba po banda kosambela. Merci pona mutuna na yo ndeko Dieu merci. Otuni ndenge nini nakoma kubanda kubongola motema ti lelo nakomi ntoma ebandaki boni boni pe eye kusuka boni po lelo na koma ntoma ya sango malamu ya seko pe na memela bato maroba ya lobiko. Ndeko Dieu merci osengeli koyeba ke kobongola motema ya mutu ye moko akokomi bongolela motema te ekomami ke ndenge nini bato bakoyeba soki batindi bato te po bayebisa bango. Romains chapitre 10 verset 11 jusqu'au verset 14. Il faut bayebisa yo sango ya Yesu nde ekotinda yo po obongola motema. Bilenge mibali moko na kati ya quartier balingaki ngai baza koleka epai na ngai na commune ya Bumbu na avenue Yonse numéro 113 na 1980 bazalaki bateyi kaka pembeni wana bazalaki koteya na ekole ya protestant. Alors chaque fois bazalaki koleka epai na ngai baza kobetela ngai masolo ya bondimi. Alors ngai depuis na botama depuis baptême nazwaka na catholique natikala kuyeba lisanga ya bondimi te naza kumona kandenge baza kokenda wana tokei église tokei boy me makambo basalaka kuna penza naza kuyeba yango te. Alors un dimanche baye na tongo baye kuluka ngai naza na ndako papa azali po topesana na bango rendez-vous dimanche baye kuluka ngai nayebisi bana boyebisa bango ke naza te baleki dimanche ya mibale baye lisusu na lobi naza te baleki dimanche ya misatu nde naye ko mitu na ngai moko nakosi bato anga ni mbalebe ebele tika kaka lelo bavanda tokenda na bango nakenda kutala kaka ndenge nini bango basambelaka puisque à part catholique nayebaki te ke losambo mosusu ezalaka namonaka bato baza kosala ondire ka biloko ya ndenge wana totelemi na bandeko un dimanche tokei na esika bango basangana kaka mwa selile moko boye ya église mokolo nakei baye kutanga mokapu ya mokanda ya Jean na mokapu ya misato chapitre ya misato verset 16 soki okokotangela biso ndenge nini bakomi kuna Jean chapitre 3 verset 16. Jean chapitre 3 verset 16. Pamba te Nzambe alingi bato ya mokili mingi penza yango wana apesaki mwana na ye se moko
po ete moto nyonso oyo akondimela ye akufa te kasi azwa bomoi ya seko. Voilà. Batangi mukanda wana nafungoli matoi na ngai. Oh. Nzambe alingaki mukili mingi tina tindaki mwana ye moko nalikinda na tina te oyo nyonso akondimela ye akufa te kasi azala na bomoi ya seko. Bomoi ya seko ezali nini? Natoni bandeko baye kolimbula ngai bomoi ya seko ezali bomoi oyo okuzwa sima ya bomoi oyo eza nango ya nzoto. Seke bomoi ya seko okosala makambo nyonso okokende bipai nyonso okozalaka lokola Nzambe azali. Bayemeki koexplike ngai likambo yango ekoteli ngai naye kosepela na likambo wana ngai nalobi zoka nde likambo eza boye. Alors ngai mpe nalingi nazala parmi bato oyo bakozwa bomoi ya seko. Tina mpenza nandimelaki yango wana. Baye kulakisa ngai revue ya apôtre Paul ndenge azalaki kopersekite eglise na ndenge akutanaki na Yesu na nzela ya Damas. Ndenge Yesu ayebisaki ke Paul Saul mpona nini oza kunyokola ngai? Ye atuni yo oza nani? Ngai nazali Yesu moto oza kunyokola. Lokola oza kunyokola eglise oza kunyokola ngai. Yesu moto asi akufaki ndenge azalaki kolobela Paul ndenge wana. Alors kasi akomi deja na bomoi ya seko. Alors nalobi nandimi. Pondima nandimaki losambo esili. Lokola nazalaki penza na esengo makasi na ye kosenga batambwisi oyo bajene babengaki ngai po bayebisa batambwisi. Nalingi na pokwa baya epai na ngai puisque tozalaki à 200 mètres. Baya epai na ngai. Tokomisa Nzambe toyembela ye banzembo po mwasi na ngai na bana bayebake na bongoli motema po batikala kuyebela ngai na ndenge wana te. Bango balobisa bana 17h tokoya mazongi na ndako na yebisi mwasi ke na koyamba bapaya 17h30 baye babandi koyemba banzembo tovandi na bango toza koyemba na bengi mwasi na bana bavandi na kuri ya lupango. Après tout baye kubondela babondeli ngai natikali na esengo mingi kewi nakomi mukristo. Mwasi atikali kukampo yo ebandaki ndenge nini na bandi koyebisa po ngai na mwasi na jamais tozalaki kufréquenter église. Obanda tango wana nakei koluka Bible nasombi Bible po nabanda kutanga nayeba personne ya Jésus Christ nabandi na Matthieu ndenge nini abotamaki ndenge nini asalaki ndenge nini boye etango naza kutanga sango ya Yesu wana eza kupesa ngai elengi mingi kati na nzoto na ngai. Bandeko nakei kobatisama na kadese lelo na tango ya Kades nakomi kolanda mateya nakomi kosambela ndenge mpe bazalaki kotinda biso tosambela nakomi kofuta moko na zomi kopesa mpe mabonza tout justement ndenge doctrine ezalaki kotinda ndenge bate bazalaki koteya biso. Mais après des années basi bapesi ngai mokumba ya Jack chargé na makambo ya construction. Mwasi na ngai bapesi diaconese mpona koyamba bapaya. Totikali kosalela Nzambe kosala mpe makambo ya kitoko kati na lisanga. Mais après quelques années naye koyoka mateya eye korevolte ngai. Lite moko kaka lite nini ya kopesa moko na zomi malgré nazalaki kopesa. Mais eye korevolte ngai ndenge nini na tango bapasere baza kosala commentaire elekaki soki opesi dimi te ata ondimi Yesu Kristo oza muyibi. Lokola oza muyibi lakelemi mabe okozwa bomoi ya seko te mpe Nzambe akopambula yo te na biloko ya mokili. Nakomi koanalize maloba wana nandimi Yesu oyo Nzambe alakisi bolingo na ye na bamokili po nazwa bomoi ya seko. Sikoyo ekomi ke ata ondimi Yesu mais soki okosaka Nzambe kati na moko na zomi oza na bilakeli mabe mokanda nini baza kopesa Malachie 3 verset 6 à 10. Mais likambo ye kusoa ngai mingi mpona koloba ke ngai nandimi Yesu nazwa bomoi ya seko. Sikoyo baza liye ngai na makambo ya kufuta dimi mpona nazwa biloko ya mokili. Biloko yango ya mokili biloko nini? Soki oza célibataire okozwa libala. Soki obotaka te okobota bana. Soki oza locataire okozwa mampango. Soki osalaka te okozwa musala. Soki oza na grade te okozwa grade. Pe soki olingi voyage okozwa voyage conditionné ka soki ofuti dîme. Ngana lobi mais qu'est-ce que c'est?
soki ezali bongo avant nga nandima Yesu ntango nazalaki nanu mopakano naza na mwasi naza na bana naza na misolo naza pe na lupango ya ngai moko naza pe na mimbongo naza kosala mimbongo me nafutaki dime epai ya nani nandimaki meme Yesu te nazalaki kaka mopakano kaka netre ndenge wana me nazalaki na biloko wana pe nayebi bato mosusu bapakano bazala na biloko wana bafutaka dime epai ya nani. Alors c'est vraiment ezalaki étonnant mpona ngai mpona kotala ke biloko oyo na mizuelaki avant nakoma mondimi na ye epai na Nzambe mpo Nzambe apesa ngai bomoyo ya seko na nzela ya Yesu bapastere baza kotingama ke soki ofutaka dimi te olakelami mabe nabanda kofuta dimi mpo nasenga Nzambe biloko oyo na mizalaki nango liboso avant ke nabongola motema mais elekeli ngai nazangi mutu ya kokonsole ngai natuna pasteur oyo natuna apôtre yo ndimaka nabaluka meme epai ya mwasi na ngai namekaka soki akoyoka mpasi oyo nazali nango alobi me yo force wana tolobaka ozala na maboko makasi tobotami tukuti baeglise batata na biso bazalaki kosambela baza kopesa kaka dime boni yo oza koboya dime ngai alobi mama pardon lokola yo omoni makambo ngai naza komona te tovanda kaka tosali 16 ans na kati na KDC tokomi na 16 ans naye kotala ke te oyo naza komi néglige ngai moko liwa ekokozwa ngai lelo bato na sina monike baza kokosa Mateo baza kopesa ezalaki Mateo ya solo na tango ya kala pora bana Israel mais kati na église biso tozali sanga na Yesu nde abengi biso pa pesa biso bomo ya seko pona bondimi mais bondi baza komema biso kuna ke seke dime komi na valeur koleka Yesu Nzambe akaza ko considérer dime koleka Yesu en tout cas elekeli ngai je dois sortir du milieu de nakubima mokolo moko tokeye kosangana kusala lusambo ya mercredi nde naye koloba boye tosilisi napesi bango mbote ndenge topeselaka mbote wana nalobi désormais nakei nakozongela bino lisusu te pe muntu ameka koleka epai na ngai po aya kolendisa ngai te naza su membre na bino te mpona nini papa Faustin ngai alobi te kaka ndenge nalobi wana nazongi na ntango nayebisi madame ke ngai relation na bango esili alobi ya solo odeside ngai nalobi esili mutu bato namonaka baza kokosa koma na kopersevere kolanda bango en tout cas esili mpona bango na vandi mais tika nafutela yo ata dime ngai nafutaka soki olingi kofuta te ngai nabanda kofutela ngai mama ezalaka bondimi na ngai yokende kosalela ngai bondimi lubiko ezali individuel eza ya bato mibale te bakenda mpo moto abika alors ndeko die merci tala ndenge na bandaki mpe ndenge na ye kobima na ngai nabimaki na likanisi teke nakenda kokoma apôtre nakenda kokoma pasteur nabimaki suite ya kozanga koyeba eloko moko dime toza kofuta yango euti na mateya ya baapôtre to euti na mateya ya Moïse soki euti na mateya ya Moïse c'est normal mpona bana Israel mais biso tozali bandimi ya Yesu Kristo bandimi ya Yesu Kristo tobénéficie mateya ya bantomo Nzambe yo muntu obengaka biso tondima Yesu Kristo nasengi yo nazali ya kuzoka na kati mpona ndimaki Yesu ndenge baza kobenga biso Nzambe aza kobenga bino mais nakei kozwa déception nayaki kopesa ngai bomo ya seko na nzela ya Yesu mais kuna bakei kolakisa ngai mokili bana mabala mimbongo voyage grade biloko ebele alo nga nazali na yango ntina te mpo na mizalelaki na yango afanke naya epai na yo eloko ngai naza kosenga sikoyo nabimi naza so na esika akende kosambela te mpo natambolaki mangomba nyonso likambo ya ndenge moko nasuki natuni batei baza kozongisa ngai kaka nasala kaka alors na ndenge ngai naza komona eza lokuta na ndimi te alors olie nakofela na kati ya maboko ya batei ya lokuta nabeba nabimi mpo yo Nzambe okata likambo na ngai soki nakufi lelo yo oyeba esika nini okotinda ngai mpo naboyi kokufa kati na lokuta eloko naza kosenga yo verité ya Kristo oyo ezali kolakisa ke dime eza na valeur koleka Kristo oyo eza kolakisa ke Kristo atindaki bantoma bateya bato bapesa dime mpo bafuluka bazwa bomengo ya mokili soki olakisi ngai likambo wana ke ya solo ezali bongo
ngai mutu na tindi ngai mutu na lobi nzambe na ngai na kuzonge pa passer na ngai kusenge bolimbisi na kukita liboso na ye kusenge bolimbisi. Alors soki yo sali bongo te na zwili te wana te na kukufa na eta onga na zali nzambe, vous êtes responsable de mon âme de kudie merci tala kuvanda na vandi 1997 nzambe ayeko pesa ngai eyano yangu kati na mukanda ya 1 Samuel chapitre 15 verset 1 à 24 na mukanda ya kala azui ombre ayeko fungula ngai une réalité nde e consola ki motema na ngai. Merci mingi Thomas. Bandeko bino bato bozali kolanda biso ba Kristu oyo ezali tranche na bino évangile éternel. Tozali ko rappeler na bino ete toyambi Thomas Faustin ye azali Thomas ya évangile éternel. Wa pepa tozali ko solo na ye. À l'entretemps tozali ko yebisa na bino ete bokoki ko koma numéro po bobongisa ba question boko zala nango tokofungula téléphone na suka bobenga sikoyo te bokofungula téléphone tokofungula téléphone na suka comme ça bokoyeba ko intervenir pour que boko kopesa biso ba vie na bino par rapport à ce que l'apôtre Faustin azali koloba ndenge abimaki kati na église ya KDC. Bongo nazongi pa na Thomas. Oui. Motuna mibale ezali bo. Mais après que yo constaté que l'ité dit mais ezalaki penza malamu te. Po yo ya koyeba vraiment que ezali lokuta. Et ça la ki mbula boni po ya koyeba siko que non en fait il était dit mais ezali lokuta. Na uti koyebiso ke na kotaki lokola bandi nyonso basambela na sambela ndenge bazala koyebisa biso na za kufuta dimi na za kufuta franc na komaki même diacre chargé na ministère de la constitution. Mais tant que comme vers les années 80 ba 90 tant que piage ye ko salema ba ye ko piye magasin na ngai na bongolwana passer ye ko tindela ngai mundimi évangéliste na yeke aya kulendisa ngai mundimi wana ye abandi kusondenga ke eske uzalaka na nyungu ya nzambe te poli kambo ya boye ekwela yo mitala na anu malamu vis-à-vis na nzambe eske uzana dette te ngalo bidete ndenge ke moko na zomi eske uzana ordre na moko na zomi en tout cas na ye kutala babuki makaze ba yibi biloko na bible zale na kati ba yibi batikeli kaka lutu na kamwasa hani weza ke lazara kuleka. Alors ndeko na ye ko comprendre ngalo c'est que le kola ba pied magasin na ngai ezali na za modi puisque na futa kadima te mais non ba pied ka magasin na ngai te na ba pakana pe ba pied yango na ba chrétien pe ba pied yango ba mususu na ba pasteur pe ba pied biloko na bango bongo ba pasteur na bango pe ba futa kadima te ba pied na ya ba pasteur na ya ba sia ba pasteur. Alors na monique ça baye aye ku bakisa lisusu dole likolo ya eloko na mona ka keza lokuta dim na tango ya ancien testament ndenge bakomi yango na Malachie 3 verset 6 à 10 c'était normal conformément à alliance ya kala ezalaki entre nzambe na 12 tribus ya Israël. Moïse apesaki malako wana po basambela nzambe na mudene na ndenge wana. Mais après la mort de Jésus-Christ, Yesu atindi bantoma, atindaki Moïse lisusu atindi bantoma po basala ba disciple. Ba yebisa bato bakamnyonsi ye ayebisaki bango Matthieu 28 verset 18 à 20. Mais lelo eya kokoma ke tofuta dim soki tofuta dim te atatu ndimaki Yesu waya dim nde ezali kolo bonzambe andima yo abenir yo apesa yo nyonso bomo ya sekuna biloko ya mukili kasoki opesi di tala suite ya douleur ya biloko bapiaki batindeli nga pe moto aya kosonde ngai eske ozalaka en ordre na nzambe eloko nayaki komona ke crise ebandi kaka wana vers 1990 mais na supporter na bandi kusione na matarikini na kende wapi limité na kende kusokotala kaka mokolo ngana za koma na ba assemblée wana on dirait bato batini bangu moko na zomi dim c'est le secret la prospérité et ça la boye secret ya bufuluki ngana vande sika na vanda ki na moni bakay kutoshe sous contact te to komi na 1996 ndeko to le ba en général 6 ans ya crise nde na ye ko mona kete na komi ko sakana na bomo ina ngai mo
soki nakufi lelo nayibi bato baza bato ya lokuta, mais je continue à me soumettre à leur lokuta. Finalement, Dieu merci, c'est 6 ans, il y a crise, pour nous me décider que bimakati na bango. C'est ça la réponse. Merci beaucoup Thomas. Est-ce que Thomas koko fungolela ba téléspectateurs bazali kolanda tranche oyo évangile éternel. Mais après que yo constaté que l'ité a dit mais avec lokuta. En fait au mona ki l'ité ya ngo eza lokuta ndenge nini tozolinga to comprendre ici quand on a malama. Oui, lokuta eza boye. Baza kolobake pesa moko nazo mi po pambulama. Pozo biloko ebele. Alors que kati na église nzamba bengi bato bazo bomo ya seko. Si mena bomo yo tuzali nango par la foi en Jésus Christ. Tozala na nature divine. Tozo héritage du monde entier. Héritage du monde entier, c'est la vie éternelle. Mais bango baza ko yebisa biso ke po ozo liba. Tout justement ça célibataire ndé secret ya ozo liba. C'est le mensonge. Vous êtes chômeur, oh, et ça secret ya ozo musa. Mais c'est le mensonge. Musala mutaza kate bilanga, ça kusala musala te. Akene kupese di mpo bando kate bilanga. Mais non. Musala za kota na mayelo bien na makasi ya mutu. Soki otangi classe te ozo bureau te. Mais ceux qui ont tant de classe wana eza musala osalaki pour permettre de vendre na bureau. Osali technique te okosala na kati ya studio ya sensitivité. Alors wana ezali makasi ya mutu asali atangi azui ba qualité na ye epesi ya musala. Mais bomo ya seko ezali obéissance à la parole de Dieu qui est l'évangile. Alors tala esika na mona keza lokuta po baza kutinda ngai. C'est le mensonge. Bandeko bozali kolanda tranche nabino évangile éternel. Moyi paiwa pinzambe avandi oyo moto akoki komate pe akoki komona te. Toyambi Thomas Faustin ye tozali na ye na masolo tozali kosolola ndenge tolobaki bobongisa mituna na bino toza kotika minute ya suka na ntinete bokoka kobenga po ete toyamba mituna na bino pe Thomas akopesa ba réponse. Donc Thomas, en attendant que les bandeko bandako benga biso, bandeko boko benga déjà parce que tout de suite au fond le téléphone boko benga, bo poser ba question par rapport à ce que Thomas oti koloba, bo poser ba question, bo ebisa biso parce que na landa ki Thomas malamu uta ebandeli. Alakisi ndenge nini azalaki mupagano. Azalaki déjà na biloko oyo ezali ya mokili, c'est-à-dire azalaki na lopango, azalaki na ndaku, azalaki na mwasi, azalaki na bana, azwaki biloko wana avant que abongola motema. Avant que abongola motema. Alors azwaki déjà biloko wana. Mais après ayaki koyoka azalaki na posa eloko moko. Oyo esengelaki ete azalaki pe na bosenga na yango, c'est-à-dire bomo na seko oyo azangaki. Tango ayokaki babengaki ye bayebisaki ke Yesu Kristo apesaka bomo ina seko andimela Yesu Kristo andimelaki Yesu Kristo nde bongo abongwani akomi mu Kristo akoti na kati yamba abandi kosambela abandi kolanda ndenge bazali koteya ye. Mais yaki kokoma na lite ya oyo ya moko na zomi epai wapi Thomas Faustin akokaki kosimba yango malamu te alobi non likambo oyo etelemi malamu te nakoki ko continuer kovanda na kati ya bato ya boite tina oyo ye azwaki mokano ya kobima po ete avanda. Après arimeta ki sort na ye na maboko ya Nzambe pona koloba ete Nzambe ngai na bimi parce que lité ya moko na zomi ezali ko convaincre ngai te. Pourquoi? Parce que bayebisi ye balobi soki apesi ya yaki andimela ki Yesu Kristo po ete akwa kozwa bomo ina seko balobi Yesu nde apesaka bomo ina seko. Mais koma ki na lité ya moko na zomi epai wapi ya azalaki kati na KDC ete soki oza kopesa moko na zomi te otangami moyibi pe okozwa bomo ina seko te pe biloko mokili okozwa yango te. Et pesa ki epasi mingi ndetina oyo ye azwaki décision ya kobima kati na église ya KDC po ete ya kokovanda a remettre sort na maboko ya Nzambe pona koloba ete ya bimi parce que azali convaincu te par rapport na nyoso wana ba pasteur bateyaki ye abimi. Alors soki akokufa Nzambe ayeba kaka nino ya kosala na molimo na ye parce que ye azali convaincu na yango te. Et puis asengaki na Nzambe ete soki réellement ezali ke ndenge bazali côté ezali bongo Nzambe asunga ye na tinete akwa koyeba yango alakisa ye
po ete azonga kuna akontinue kosambela ndenge obandaki kosenga ye asambela. Mais au cas contraire, Nzambe asunga ye alakisa ye po ete likambo yango ye asepelaki nango ata soki mokete. Donc voilà, ntoma azwi décision wana abimi tango abimi alobi awa toti kolanda ye alobi ete abimaki ye moko. Même na molongani na ye abimaki na molongani na ye te, molongani na ye atikalaki na kati église wana ya KDC. Alors ye abimaki kobima na ye akendaki na mutu te ndenge lelo lokola tokoma komona moto moko aza na kati église akomi diacre akomi songola akomi pakala lelo lobi bayokani te kitunga epesi mobulu. Alors akolinga ndenge wana te lokola sa akomaki pe na bafanatiki ne na kati ya yamba tango akobima ale abuki molongo ya bato bakei na ye bake kosala eloko ya bango. Alors ntoma auti koloba ete ya bimaki ye moko ata molongani ata mwana na ye ata mutu moko te azalaki na sima na ye tango ya bimaki. Alors avandaki nde o etikali na sima kofungola biso. Ntoma toza kozela ba question ya bandeko mais à l'entretemps mutuna moko ezali. Mais de tout ce que tu dis là Ntoma, mais quand même Bible dit mais ezali quand même biblique ndenge toyokaka ekomami na kati ya Bible. Ça va d'abord na kobakisa na oyo lobi. Tango nabimi na ambition ya kozala pasteur te kozala apôtre te. OK. Parce que na yebaki nazalaki mutei te na kati. OK. Na yebaki même kuteya te. Mais suite na ngai ezalaka Nzambe a révélé ngai oyo ba pasteur baza kutinda biso na pona moni ezali elongo bani te na bondimi na ngai. Natikali mbula mobimba. Natikali mbula mobimba. Tango natikali mbula mobimba nakozilaka affligé, attristé, puisque naibaki nzela ya kobimela te. Nde na décembre 1997 Nzambe aye ko répondre ngai na tongo tongo. Nazwi mukanda oyo tobengi Biblia naza kutanga nakie kutanga mukanda ya 1 Samuel chapitre 15 verset 1 à 24. Tango natangi na silisi mungongo toloba esprit ya révélation ekiteli ngai kutuna ngai soki makambo oyo tangaki na sosolaki yango lobi te na sosoli yango bien eza histoire ya bandaka na mboka Israël. Esprit wana lobi te ososoli te eza bongo te eza réalité oyo eza kati na église. Oh, réalité kati na église lelo prophète Samuel na roi Saul bazasu na église lelo ebandi boni. Ah, eloko ya kala boyiwe ezala na kati na église alobi ça va zela tokolimbulela yo. Esika baye kolembula ngai ndende kuna ye kuzwa consolation pe na komi visiter mokolo wana esengo ezongi esika maweza ezalaki mbala moko na telemi na koti na chambre po madame azalaki ya kolala c'était 7h30 c'était 6h30 c'était juste na koti na chambre na yebisi madame fulani Nzambe ayanoli ngai. Oh alobi ayanoli yo ndenge nini ngana lobi zela na koyebisa osi sima ayanoli ngai motema na ngai etondi na ese tala ndenge Nzambe ayanolaki ngai tango ayanoli ngai akangi ngai pendant 2 ans mpona kulamba ngai kobelisa ngai kulakisa ngai Christ mobimba kulakisa ngai bomoi ya seko mobimba ndenge ezali. Tala tango nasali 2 ans nde na ye kobima le 14 novembre 1999 pona kuzwa mokumba ya makambo nyonso Nzambe alakisaki ngai puisque ezalaki kaka ya ngai te ezalaki koconcerne église mobimba ya mokili mobimba pona kenda kufungula bowa na alakisa oyo bango basalaka soki bakondima yango eza malamu to ezali mabe. Le 14 novembre 1999 naleki na chaîne ya Raka nde na pesi sango ya liboso sango malamu ya seko eteyamaki te lelo bato balandaki babandi koya moko kutuna toyoki olobi bo eza ndenge nini naza kulimbula bango bawe baza kundima baza kutikala bawe baza kuboya baza koleka ti lelo lisanga ya église de la révélation de Jésus Christ eyaki kobotama toye kosala première réunion na biso le 12 janvier 2000 ans na bato soki 3 soki 4 oyo bandimaki. Alors jusque lelo yo église de la révélation ekoli Kinshasa, Mwenedito, Bunya, Kisangani, bato oyo Nzambe afungoli bango miso bamoni lumière oyo tobengi lumière inaccessible
kaka soki nzambe abengi yo nde okomona lumière wana selon 1 Timothée 6 verset 14 à 18 ndeko die merci tala eloko natingaki nabakisa soki okosenga bandeko bapesa mwa appréciation na bango bien contradiction na bango ozali libre bandeko ezali tranche na bino évangile éternel moi epai wapi nzambe avandi epai wapi moto akoki kokoma te ape akoki komona te toyambi Thomas Faustin Thomas ya évangile éternel tozali na ye liboso ya plateau tosengi na bino bandeko numéro je pense ezali affiché ou à l'entretemps tokoko rappeler na bino 082 90 90 652 tozongeli 082 90 90 652 082 90 90 652 bobenga tozali awa pona koyamba appel na bino. Allô? Oui, mbote ndeko, loba mo makasi. Oui, pasteur. Ok, ok. Merci beaucoup, pasteur. Thomas n'a pas rappelé Moutouna Ndeko Azali pasteur. Yé alobi non Azali d'accord te révélation mususu et zalaka uti pa na nzambe te et que ndenge yo aussi ko lobawana et sengela ki bongote eza bongote atikali pe kolakisa te ndenge nini eza bongote mais alobi ka eza bongote et après alobi que non c'est que oteyamaki mabe pa na bato babandaki na yo na KDC ba pasteur na yo bateyaki mabe pona koloba ete dimi nde mutu ekoki kopesa mutu bon moi tout ça donc oteyamaki mabe ba pasteur nde bateyaki mabe mais toutefois il dit non nzamba ko komonisa likambo ndenge wana te ke dimi eza mabe. Voilà un peu en bref ce qu'il vient de dire olobini ndeko. Merci papa pasteur ndenge opesi réaction na yo bateyaki ngai mabete ndenge bateyaki ngai na KDC ezali pe ndenge baza koteya bisika nyonso ezala yo oteyaka ndenge wana ke soki opesi dime te okopambolama te bongo bandimi na yo bapesaka dimi mpona nini soki bapesi dime te bakoloba bongo tokopambolama ndenge nini bakopambolama na nini na mbongo na bamampango na babiloko na babiloko oyo ya mukili oyo libala bien bana kusomba bamiutuka wana nde bobengaka mapamboliti kasi eza bongo ndenge nini yo oteyaka bato bapambolama na biloko ya mukili bakadese pe kadese ndenge moko namoni réaction na yo eza penza clair te peut-être yo nde moto olingi otia mwa flou osoki otamboli mangomba nyonso message réveil balobaka ke soki opesi dime nde opambolama na nini okozwa mabala okozwa bana okozwa biloko ebele ya mokili oyo tala ndeko pasteur mpona réaction na yo natalisi yo ke soki yo oteyaka kati na eglize na yo ke pesa dime mpo opambolama
alors maloba oyo ozali koloba oyo bandimi na yo oyo kambaka fo bamona yo ke oza moteya lokuta pe pesa ngai adresse ya lisanga na yo mpo ngai naya kovivre kati na lisanga na assemblée mpo namona soki boyebisaka bandimi ke epeseli mpo opambolama te. Bon, ndeko merci, ndeko die merci okoki kozwa maloba. Oui, bandeko, tozali na émission na bino oyo tobengi Évangile éternel, lumière inaccessible epai wapi nzambe avandi moyo ezali kongenga makasi oyo epai moto akoki kokoma te pe akoki komona te. Boyebi ete etando ike na bino esika bozali biso tozali awa na plateau tango ezalaka mokuse. Tozali koyebisa na bino boye numéro bokoma ba question bobenga biso après émission toko continuer toujours kosola na bino pe na kopesa bino biyano par rapport à la préoccupation na biso. To komi na suka to pesi bino rendez-vous pour na jeudi prochain. Vous à la près de manière à ce que bo bongisa ba question na bino pour que to ko pesa bino ba réponse. Voilà to komi na suka to komi na suka ya tranche na biso et na kosenga ete ntoma akwa kopesa liloba suka soki azali nango pour que liloba ya suka ndeko die merci ezali ke bandeko oyo bazali ko mona moi oyo ezali kungala penza kati na émission oyo po émission ezali évangile éternel lumière inaccessible wapi nzambe avandi pe moto moko akoma te pe akoki komona te kaka oyo nzambe azali kobenga nde akoya epai na ye po avivre moyo wana lokola biso bato nzambe abengi nde yango. Alors nakopesa bino numéro ya telefone ndenge boyebi yango pe lisanga na biso ezali lisanga ya bato oyo bandimi révélation ya Christ. Tosanganaka chaque dimanche de 9h à 12h na avenue Yons numéro 113 na commune ya Bumbu. Avenue Yons numéro 113 commune ya Bumbu. Ndeko soki oyoki ke matea oyo lambi na matoi pe epesio penza aposa yaka kuumela te oya kuzwa maloba oyo ko pesio bomo ya seko. Topesi bino merci mingi tokutani jeudi prochain toujours la même heure kaka na même chaîne botika la malamu. Emoniseli tango ekoki ya emoniseli tango ekoki ya emoniseli nakozonga na nsima te Yesu azongi na emoniseli.